Peniel Abiki na liwa. Elle a été sacrifiée. Peniel a été sacrifié. Mike a voulu, a cherché la mort de Peniel. Mais Dieu est grand. Peniel Sota n'était pas encore là. Le temps de Peniel de quitter le monde n'est pas encore là. Yango bozomona Peniel a résisté, a résisté. Mike a essayé de comprendre que Peniel a beaucoup fallu sous-souter. Yango bozomona Mike a zana katia déception, a zana katia tourment, et puis côté moussou pe Peniel, a zana katia transition, ya kolongwa na place Mike a linga kia tiaye, ko zonga na kibo moto. Na katia transition, anande bozo mona, bozo yoka Peniel a zako loba makambu, a zana katia ba depression, a zako, on dirait net moutou a zaki a ko zika, a zako bika na liwa, de place mwana mwa siwana a zan. Sika soki oza mama, oyo sambelaka et puis ozana confiance que prière na yo ekomaka papa oyo oza ya ko sambela ondimi que prière na yo pe ekomaka pa nzambe bo prier pona mwana mwasi oyo bo prier pona Peniel mama ya bana ya Mike Kalambai na menicho yo Mike Kalambai za neti mutamelaka makila pona ye azana sentimenti. Ata soki lelo bana na ye bazangi mama, bakufeli mama, pona ye azana posa ya sikse. Azana posa ya ba sikse na sikse na sikse. Boyo kamakambu David Isa lobaki. Ba oyo bazana miso ya komona mato ya koyoka. Ndeko na biso wana alobaki nini? Alobi boy. Majabu ezaneti tombo a ciel ouvert. Tombo a ciel ouvert nde maajabu. Ngamu tunalobi angote, natikala jamais kokota na maajabu wana. Mais pasteur David Isi, alobi likambo wana. Bino ba mama oyo bozako ya kotumba toujours Peniel. Makam maloba wana bozako yoka yangote, bozako tchango wapi. Lelo tomoni, Sarato lape, akoti na Paris, akoti poto, po asepelisa batu oyo bazana miso ya komona te bazana mato ya kokoprendre te yepe aye kobakisa kaka mungwa donc place oyo ndeko na biso migenye mazap aza plateau na esika ekomi koyamba batu oyo kaka bakufinga Peniel ezalaki na mwasi oyo ya comedian ngana koyela ye nazana emisi fona sala pona ye aza alekaki wana pona pona Mike. A kitisi toujours Peniel à la kisi ke bo poya zan de koya Mike Kalambai donc Peniel a kozala mutu mabe pona ina kuna comprena ki nanga direct pasteur Thomas evangeliste ki Thomas Lokofe yepe ayena makambu na ye un adultérien moko boye un infidèle ayena makambu na ye il faut pas défendre Mike Kalambai mutu ya misa soki mutu ya mine to ye oyo pe aza koya Saratola, ye na ebi ki akoloba jamais likambo ya bien pona mwasi, akoloba jamais likambo ya bien pona Peniel. Bango baza kufuta mabazwa katiba 50 basa ero pona ba prime d'encouragement na makambo baza kusala na ba réseaux sociaux. Akoya pe kufinga na eka ka Peniel. Meloko na zako tuna, Saratola, bino batuboza ba mama. Makambo nyoso lobi na plateau wana. Ozo mwana te koza ko se contredire. Yo atake mama. Ye aza mwasi. Ata soki aza ex. Me aza mama ya bana ya nani. Soki ozo lobaki. Ye aza kolela po mwasi mobali. Azangi mobali. Me mutu oyo a evoluwa deja. Alongwa na makambwa ki selibate. Na banda ko sa la vina ye deja. Eza Peniel. Ye tozo mwane na mibali. Paske el aza ko vivre vi. Mike nde azo koka ko evoluwe te. Mike nda zo linga jamais ko changer ko ndima ke Peniel akinda Mike azo ko kayangote yango bozomona a chaque fois soki Peniel azo sala likambu na ye Mike fo ya soki Peniel azo sala makambu mobale dimi makambu bo bokomona Mike ko bimela makambu oyo ere faso bandeli lisusu Peniel azo melalikaya a na mutu na mobali ne soki bandiko lakisa ba photo ke bazalaki moyibi wana eza kutu makambu te
asali vidéo azo solona mwana na ye makambo ye aza koyebisa biso eza makambo solola ki na mwana sanari na foire avec Mike Kalambai. Pourquoi ba tusika ba komi ko attaquer parole na ye ye muto aza koloba makambo na ye est-ce que bosi boyoki Mike ye ko contredire makambo wana est-ce que boyoki penani Mike Kalambai ko contredire makambo penela za koloba Mike Kalambai tikala ko ko contredire ke parce que ayebi ke oui yende aza na difficulté ya ko tika Peniel malgré que Peniel a se évolué baza toujours na mikakatano soki Peniel aza ko sala makambo na ye Mike fwa bima il fwa bima kaka place moko boye asala ba crèchage toujours ata soki ye aye nango direct te il fwa tinda Yvette soki Yvette asali te il fwa tinda des mères yango ba banani ba sarato la bazo bima toyebi deja ke na makambo na biso ya Congo soki oza pasteur oza musicien okozala toujours na bakadogo na yo oyo bakoya ko défendre yo toyebi yango bakadogo bakozanga te to mona kango chaque jour Mike denani oyo nani penela za mutu aliboso te osala ba makambo ya boye soki boza ko victimiser sika Mike ki ye azamo santu makambo ya penyele penyele azamo tu ya jalousie e bongo ba makambo nyosa masumu azako sala ye atake leader biso tuto sumu kaka me faso ye amisa laka ondire ke ye azalaka normal ya oki jamais ko pengwa ya ngonde sika batu bazako tele mela ye lelo soki azako chana mutu loko la denilesi bango tu azako sangisa bango baya ko defendre ye ba batebele bazo kota na makambo oyo parce que kombo ya Moïse Mbie peza na kati yango sika batu bazo koka bazalaka jaloux ya Moïse Mbie mutu lokola Denilesi yeso ki azokota makambo oyo mingi mingi parce que ye azalaka na rando na Moïse Mbie sika makambo yoso bazako so bazako sala ezala ba era bango tu bazako kota makambo oyo me kote Moïse Mbie Moïse azolo baito eloko te Moïse afandi calme mutu ata moko te azoleka na réseaux sociaux a défendre Moïse yango sika bango bazoko kate et comme même chose na makambo ya Fali na Feri batu ya Fali bazako yako vya koloba makambo ya arena ya Feri me Feri azo répondre te azolo bailoka ta moko te Fali ye moko akomi obligé koleka na réseaux sociaux ko sala ba émission soki des émissions direct mais impact ya Feri echa etikali kaka place wana échanger lo côté la même chose ne tozo mona côté Mike Kalambai na Moïse Mbie batu ya Mike Kalambai bazako multiplier ba émission pona ko like sake Mike Kalambai za mosanto za mondi yende kaka yende danger mais côté Moïse Mbie a kangi na yepe na porte ya bilobela azaka akimia biloko batu bazoko kayangwana bazoko kokati yangwana sikabino batu bazako bimisa toujours penele mutu amabe e bongo age oyo nani Mike Kalambai za kokosa nango batu bino boyebi age ya Mike koleka penele c'est sûr SRT ayebi age ya Moïse ya Mike Kalambai koleka biso soki Mike azokosa ye aye na preve achango pe na réseaux sociaux alobi preve ya ngoyo Mike azamu ya lokuta et puis na lokuta wana azako tambola nango azako prêcher ye moko ayebi ki azoko sabato mais azako tambola nango azolo bage na zamu ndimi avec lokuta ya boye ngonga na za pasteur avec lokuta ya lokuta azo pasteur ya mwana mukeme age ya sole za ki mukolo Mike Kalambai pourquoi tu es menteur Mike Kalambai pourquoi oza lokuta Mike Kalambai pourquoi ozo simba Bible na lukuta escroquerie na ma oza na Bible boy mais escroquerie na loboko mususu vendeur d'illusion Mike Kalambai kita oza na yo pe danger te mutu oyo a kipaka yo penza azate sote zalaki makambo ya Peniel te nde lelo oyo kanaka te zala pe ata na mwa conscience ke malgré bilobela ya mwasi nanga obino bozolo ba bilobela azako tika ngana tika la toujours na actualité depuis osala makambo ya majabu mutu matisa kiyo mutu wana kaka mpenyele mutu azobi misa ba secret ya majabu kuna ba poison eza ina David Ise pasteur azolo ba kuna eza neti tumbo a ciel ouvert ba makambo wana misa la kisake majabu eza place ya mabe soki zalaki penyele ye mutu azako loba makambo wana kaka ye
Tongai peto ti adouti. Mais moutou ya kati David et mokwaza koloba. Fukuneza tombo a ciel ouvert. Si katokobo ya ngonengeni po moutou ya kati azoloba. Même chose na foyer ya Peniel. Soki Peniel azolobi ke Mike alamba zoko se la age. Toko ndimande Peniel. Soki Peniel alobi ke Mike alamba azobo ya asolola na ban. Toko ndimina Peniel parce que ye moutou a yebi Mike alamba. Ye moutou asala ki appel. Sika ba obaza kwa na réseaux sociaux kaka pona koluka visibilité tokoyo kabino te tokoye toyebi ke boza kozwa ba mbongo po bosala ka makambo wana mais toyebi ke Peniel mutoza na raison bino bozo banga ko bino bozo banga koloba vérité boza kufo kokonini kokokima vérité boya ka kokosa ka bato Peniel mutoza perdante na makambo oyo bosambela pona Peniel Peniel obiki na liwa balinga ki ba bomaye pona ba sacrifice na bango ya mabe mabe mais simbite bino watu bosambela ka encore une fois soki bosambeli te pona Peniel na ebite so ozala wapi bosambela pona e makasi parce que le temps ezali susu mingi te tamu soki ba rate kote mususu ba kolukisa pe ba zoye kote mususu bozala prida bozwa charge ya priere pona mwasi mwasi oyo azande kona bino botika ete bo prier pona ye a plus.